Mabindi no yango oyo. Soki oye kosenga nga pardon te, mabindi okomona ngo na pantalon te. Pierrot Luara ozomona mabindi? Ça c'est tous les mabindi de Pierrot Luara. Yango oyo. Bozomona mabindi na tia ngo awa. Pierrot Luara omoni mabindi oyo ndenge na tia awa. Okozwaka ngo te. Ti mokolo okoya kosenga nga pardon. Nayibi mabindi no na pantalon. Lobi bokomona Pierrot Luara ayebisi biso aza malade. Pierrot Luara okomona okoyebisa nga naza malade. Kaka ndenge na kati yo mabindi na butu. Oyebaka te soki nazaka ndoki. Yo oyebaka te soki nazaka ndoki. Kaka nde mabindi ya Pierrot Luara evanda awa. Parce que ebikende mosika te. Pierrot Luara kaka ndenge nazwi mabindi no na bombi na awa yaya okokufa. Omoni bato wana nyonso baza na Congo nazokela bango ka mawa. Nakoki kobeta bango bakake mabolo nyonso elimwe. Ope nono mwana bazimba. Nga naza kindombe mundabo kialela nyama mulosoko. O mutoto wa manyema kwetu akutoki boyi. Shoke lilungula mupini kabaki. Nakoki kobeta bango bakake babungisi mabolo. Bakomi koluka mabolo bakomi komona libolo ezaka lisusu te ekomi pla bosakana na ngai malamu. Bosakana na ngai malamu. Nakolimwisa ba binchodi na bino ozalaki na kinchodi omoni place kinchodi ezali ekomi puku nde eza na libolo bino bozomona nga nani nga kaka ndenge nazotekisa bakisi ya bokoko walai baba na nga oza mwana mobali omataki na live okobanda kosala soki olingi osimba mwasi na yo okomi komona nde puku ozosimba puku eza lisusu likata te mwana mwasi okobanda komona ligoro nde nde baluki libolo bozela nde bokolapa nga awa nde bokolapa ngai na libolo ekobima kodo Cro, nani crapaud libolo ekobaluka crapaud zela nano abloke kizengi oyo masoko ya mama notala elongi lokola eh? na likata likata ekobaluka ekomi puku olingi osimba mwasi na okomi komona ozosimba puku nya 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 puku akomi kolela mwasi akomi kokima mobali na ngai nazomona likata ekomi puku yo zela nga mpe nono kaka ndenge koko na nga aza na 90 quelque des ans na, na kipaka o mpe ndoki obi soki nayoki motema ekomi nga na suka nakobeta kaka kake pa elimisi bino mabolo elimisi bino mabolo pa bino boyebi kindoki wana ezalaka na moba te eh. boyebi kindoki wana ezalaka na kipaka te bozoyoka kuna na este te bato makata ezobunga bato bakomi kotambola na baepingle kaka ndenge ndenge Makani kublokia mwenye unasema tusikii. Kwende kule Mnyarwanda imbwa kuma mamako imbesili. Nzoka nzoka boyeba nakolimwisa mabolo ya bamama na bino kaka ndenge nabomi mutu napesi kisi ya kanser mama akufi nakolimwisa mabolo na bino imbesile tala kombo mabe piero.